Wapi bolingo, Francine Ngembe? Wapi bolingo, Francine Ngembe? congodialogue.com. Ifalopesanga Francine Ngembe. congodialogue.com. Bonsoir, bonsoir, bonsoir na bana tout ya poto, bonsoir na maman Francine Ngembe, bonjour na tongo, bonjour na pokwa pona bana États-Unis, bana Libanda, bana Australie, bana Canada na Edmonton, bolingaka nyama ko pe na Québec 01 demi die. Mais lelo esali nga pasi na lobaka pamba te, soki bomonga na lobi olimbisa nga lelo vraiment. Donc esali nga pasi, ça m'a étonné mutu lokola Momi, Karine Mokonzi la baronne la mignonne, oyo tobenga toujours maman de la presse congolais Momi. Obengisi Momi na anniversaire, ovandaki no na Karine, tovandi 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 tozali na palais. Chez frère na biso moko taki mikili na ville pa Nolita Boulesage, tozosolola, tomoni appel ya ndeko na biso Rafine Tumba ekoti. Tshombo eleli Karine, anniversaire na nga eza lobi, mais il faut oya. Ah Karine atuni ye kutu, ah obengi ngo oloti nga? Ya bi nalotaki yo, oui naloti yo. Naza na besoin oya fête na nga. Na ye fête na yo. Ah asi Karine, Karine ko enregistrer kutu appel na bengi yo te poza mona enregistrer. La baronne ayebisi non na ko enregistrer ngo te, talaka yo. To enregistrer ba baise mais oyo toko enregistrer ngo te. Mais ça m'a étonné, obengisi mutu na fête na yo. Aye feti osimbi micro nani mwana wana soki Yves Panda cameraman wana nayebaka te so na Congo pomo bafutako combien, olalaka chaque jour na caméra na poche, okende boye na caméra, ozokende ofilme, opesi Rafik ma micro afinga Karine, Karine ma na feti na ngai, c'est du n'importe quoi. Nalonga na lunette mpona na kanda makasi, okosaka na bato boye te. Après tout libengisi bato na feti nokomasa bato ba n'importe quoi. Feti yango so gâteau combien? So nani bia bagâteau na baoteka ngo na bakini Delicia, ah ba 12 000 francs, ba 14 000 francs. Gâteau eza cher te, okuta na gâteau d'anniversaire ya 4 étages, ya oyo ya 2 étages esopi yo. Obengani bato na feti na yo dale rien kaka boye. Karine, naza na besoin fula nga, nasali 30 ans naza so na succès te, yaka na feti nango fula nga. Eh bino mo boyokana, obengi mutu ya kofula nga, moto yango ayo fula yo, oleli efasi, okangeli ekanda. Makambo mosusu esalaka nga mpasi take nyama kore, pourtant mpe babiloko ya bongo mpena ozosala yango take babengaka mpe sous la baronne Karine Mokonzi. Siko plus que yo la baronne, plus niveau, plus haut, hein? Plus haut plafond, yoka plafond. Siko Karine abongo yo siko oza basse classe, basse classe. Na vie wana na Suisse na mutu munene na soki Zoro Mabundi, vie na Suisse wana Zoro muni soki Zoro Matama azobaka Rafine, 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 c'est qui, c'est qui? Ozoboya Karine Mokonzi la baronne, eh orate yebaka ndenge boye toloki yo. Omoni nalokaka Selezino, nalokaka ye boye ta, naloka ye, naloka Selezino, naloka Selezino boye. Bomonaka eso ayokanaka susu, ayokanaka susu te. Na cadre ya boule héritier Watanda bazobeta concert na Paris le 15 po bomonaka makambo yango eza ya solo. Sankara ozoloba trop, toyoki ozoparle trop ke soki héritier abeti concert okotika musique na vitesse. Héritier ya moninga na yo te, yo Sankara aza héritier aza moninga na yo te. Ozoboya boya bilobela. Héritier azobeta concert na ye normal na Paris na Olympe, bana poto bakozala ebele, bakosepela trop. Bave na nga les news de star congolais bakosepela trop na concert wana. Mais lelo esali biso kaka mpasi na comportement ya ndeko wana mwasi. Balukaka succès boye te, balukaka mpe bese boye te. Bese bayokanaka, bese bayokanaka, basololaka. Soki omoluka bese na ndenge mabe eza fou. Mama Francine Ngembe aza boss moko oyo azofuta bato na bainternet bambongo ebele. Otanga lokwanga benyama koko 250 $ par mois, nafutelaka appartement 200 $ na Limité. Bajournaliste oyo to bayebeye na kina baotambola bafuta bapala bakombe mati afutaka ndaka 50 $ na Bandal. Oyo nani Adams ndaka 60 $, Akimbe ndaka 80 $, sikoyo Diamakor 250 $. Peti na biso Ivi Panda ozofilme biloko mosusu, toza no innocent. So tobeti, tobotoli caméra, oloba nini? Boloba nini? Bozolinga bohumilie équipe nationale ya presse. Eteke nga moko Ibenge naza wana, Nyamakor coaché, le roi de coaching Ibenge coaché, na coachaka tout le monde na presse congolais. Soki oboya yango mitali yo fosu bolala. Soki bondimi, ndima na yo. Soki ondimi, ndima. Soki boboyi, mitali yo, boya na yo. Mais yo moto oyeba osisa yango te, osisa mabe, fo baoyo baya nsima bakutaka yango ndenge osalaki bongo. Na osenga yo, osenga Karine Mokonzi pardon, ofukami, osengi na Karine ya Karine, limbisa ngai na mameleka jour wana anniversaire na nga. Nayebi moto atindaki yo, nayebi bien moto atindaki yo osala makambo, nayebi bien. Aza matama saleté, nyama amelaka ba C4, mwasi moko kutu ya bien te. Soki otali boye yi Qatar, faux chéri Qatar, mpona nga ta basi ya badubai, yo mwasi ya Qatar. Nzambe, pardon Christian, esenga mpasi, fo senga la baronne pardon. Aza ndeko na mwasi biesa mpena momi, limbisanga. Bosimbaka momi te, so bosimbi momi nga na koya nakebisa yo susu. Zoro Matama, faites attention, faites attention, nakebisa yo na tielo mosapi, keba soki omeki sutu oyo. Nakomisa ba vérité no nyonso. Nayebi yo bien, nakopanza garde. Nayebi yo bien, nayebi yo bien ve. Soki napanza garde, osila mabe mpe osili libela mpe bato babosani yo. Moti na poto wana na Suisse, babosani yo. Moto akoyeba oyo susu aza te. Fo nini? Bilobaloba eleki, bozoloba trop. Rafini, senga Karine pardon, fukama pendo, senga Karine ya Karine, limbisanga na mambo eleki jour wana, mpo obengi moto ya kofula yo, ya kofula ngai, moto ya kofula yo, okomi koboya moto yango. Osomi no gâteau moins cher na Kin Délicie, bateka yango 12 500, deux étages. Bayokeli ma batieli trois étages ya niongo ya dette. Sike bongo sikoyo nga asali mwana anniversaire te, mwana abimi na hôpital, tala mama na cadeau ya 300 $. Bato balobi yo mpenza Willi Musheni abebiso mutu. Willi Musheni akoma osalo mabe, bande komana Willi Musheni okoma orgueilleux, okoma fier. Mais eza ya solo, Willi Musheni alelanga fa mponga mpe nalingaka fe na nga Willi Musheni makasi. Soki na problème, faloba bafe na nga bapiro ngomba, babiju mobunga ta bato na batangela bino, baprêtre ya lumière ya Belgique ya mobunga, parce que bavena to balingaka nyamakor makasi. Mpo nini? Nazalaka pembeni na Francine Ngembe. Francine Ngembe aza patron oyo aza kovaloriser toujours boulot ya internet, boulot ya presse eke toujours liboso. C'est grâce à Francine Ngembe nde bozomona makambo ebele ezokoma boye. Mpo nini? Azofutanga bien, azofuta bajournaliste tout bien. Tala, soki bafutako bien te, longwa na yo, yaka na Congo Dialogue. Tozo recruter ata 10 journalistes, boya, mpo bampiaka eleki, chômage eleki. Epa Francine Ngembe bokozala bien. Ve na ngai le News de Star, napesi osu conseil taka. Ve na ngai, oza ve na ngai le News de Star, naoloba na yo, ve na ngai, fo yoka, keba. Bapeti mosusu babunga na baloyenge mpo na komona yo, fo yeba yango. So ozoyeba yango te, mitali yo. Ngai nyamaka wana, mona loba bato te, nasimbaka miko, napanzaka panzaka te. Naza père de la famille, na bana na ngai na Paris, na mwasi na ngai filo bolakisa. J'ai trois enfants, na mwasi na bana na Paris. Ndenge bavitesse po mikolo je komi ndenge mabe. Soki ozoboyaka, bawaboyaka te, me bakolapide yo. Nini balapidaka? Balapide yo boye, basala yo crutage, balapide yo crutage. Donc crèche etikala te, tout ekende. Siko otya monoko, oloba soni. Rafine Tumba, senga Karine Mokonzi pardon, senga ye bolimbisi, aza ndeko na yo, mpo boyokanaka te. Obengi muna tiombo, ayambi yo ya Karine, s'il te plaît, vraiment eza na anniversaire na nga, mais eza na gazi te, eza na bezi te, yaka feti na nga. Moninga ye feti nyama koro ya tokende fete ya Rafine Tumba na bino. Akendaka bafeti te, mpo bajournaliste bakoma ocrée babese na bakombo na nga. Akovanda boye, oyo nyama koro okutana nyama koro place moko boye, oyo nyama koro yango ye wana alobaka, alobaka trop te. Nga alobaka trop te, nga naka calme, to parler tiwe. Mais so nalobi mpo Rafine Tumba ogafe, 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 oyebi kosolola te. Obenga na équipe nationale ya presse ke Karine, bima na bana na bokende. Christian okata te, zela, binga na bana no bokende. Ogafe e naloka selezino mpo naloka o nini kozanga ke bana mama na ngai Karine Mokonzi. Christian aza moto acontribue na basuccès na ngai na babulo oyo tosalaka, oyo comprendre na ndenge pene ya boule tokendaka, tozongaka. Karine asolaka bien. Karine ndenge azalaka bongo, soki ngona mabe na ye, luka ye na makambo ngona mabe na ye. Karine ndenge azalaka bongo, afingaka motu te, azalaka respect. Mais soki oluki ye makambo, omona yango. Ngai na mpe todebanaka tika nyamakor na aleki émission na yo te, nyamakor boye tose comprenaka. Obengi mpe na Karine, Karine koenregistre te. Karine mpe atimba na ndenge atembe bu, obengi boye nyamakor, enregistre yango. Nga mpe kuna check Karine na yo ko bien te, oloba na se Karine abi na mosika telefone e wana toza koenregistre yo, totala eloko nini okoloba. Ye bulinoki totika bongo jamais. Équipe nationale toenregistre yo, tokotisi yo mpo mokili bamonaka yo moto obengaki biso. Tofandaki na biso bien, obengi biso toya feti, toye fete, tobandi ofula yo, osimbi micro. Karine Mokonzi, bima. Ifi panda, tika kofilme bifilma filma, keba, oyebi no bulo oyo tie, keba, kashe ozozela yo na bavideo ezosala mpona bato. Keba, foza na maîtrise neti biso bafali baluka banani baluka, tozalaka toujours na makambo yango. Mais soki ezokota yango na ndenge abula, fo na melo makila, comprendre, na melo makila. Mais na boule esprit, na remercier bino tout bato bokotala vraiment émission oyo. Mama Francine Ngembe, bambote ya to mpo oza boss, ozopesa mbongo ebele, ozopesa nga 200 $ ya salaire, obakiseli nga soso 30 $ ya transport. Oyo nyamakor, zwa 40 $ ya crédit. Eleki ebele te, ndenge ebele. Ntango osala bongo, mbere bansele baso ebele oyo nyamakor la, nyamakor la, obomisanga pamba. Nakobinanga na suka, nabokata libanga moko. Ve nanga Pero Ngomo, El Picasso, prêtre complet, Adamo Kumbu, prêtre complet na Dubai, Fumu Kadima, et sans oublier motema na nga na kati ya Paris, Filo bolakisa, mwasi ya pembe. Wapi bolingo, Francine Ngembe? Wapi bolingo, Francine Ngembe? congodialogue.com. Ifalopesanga Francine Ngembe. congodialogue.com.